bino nyonso bisika bozwami na mabota nyonso na pie bino bambote ebele. On est ensemble. Quand les tozo sala mikolo leke ebele tala toza pe na occupation mususu makambo pe ebele. Yango tamu batu bazotu na mama mungala bono zoyoka na te nazali. Bana Congo bana Zaïre. Tango toko ya koloba makambo ya Congo. Tango toko telema pona Congo. Congo ezali mboka na biso. Congo mabele wana ezali mabele oyo Nzambe apesi biso. Richesse oyo Nzambe apesi biso. Eza mabele ya Congo. Eza blague te. Pona mabele ya Congo. Tolongola nanu sentiment. Pona mabele ya Congo tolongola ki fanatisme. Pona mabele ya Congo tolongola tribalisme. Makambo ya Congo makambo mabele basakanaka nango te. Makambo mabele tozwango ba parti pris te. Makambo mabele tozwango ezala liseki te. Soki na lobi boye parce que vidéo oyo nga na utaki kosala mbaleleki etutisaki mitema ya bato. Bato ebele pe natangaki na bakommentaire na nga. Bamusu bakomeli ngai. Mama Mungala. Mususu akomeli ngai na balotala lisusu ba video na yo te kosala kasu ba video te. Bamusu bakomeli nga. Obaluki po komi kolia mbongo ya Moïse Katumbi nana ya Jean-Pierre Bemba. Mais bois malade. Boza ba malade vraiment ya solo. Bois normal te. Donc bino makamba Congo boko zongo sentiment. Bino makamba Congo boko zongo ki fanatisme. Tango mama Mungala bundeli vérité des hymnes. Depuis ba boto la vérité des hymnes. Na sali ba vidéo combien? Pona koloba fayulu mutu aganyaki. Pona koganga mikolo nyonso tu vérité des hymnes. Nga oyo na bunda na balabala. Pona vérité des hymnes. Nazalaki mama Mungala na alaki mutu malamu. Donc ndenge tozali boye. Peuple congolais tozo bundela na biso mboka te. Ebele ya batu bazo bundela mboka te. Ebele ya batu bazali na bango ba fanatique. Baza ki fanatisme. Tribalisme, baza ba tribaliste. Batu bazo bundela na bango mboka te. Batu bazo bundela ne batu. Donc Congo ndenge komi wana, Congo na minute oyo eza neti wenge. Eza neti wenge. Wera soni na batu na ye, Jibempiana na batu na ye, Tata na batu na ye, Marie-Paul na batu na ye, ndenge kaka wenge ezalaki, ndenge bokomisi Congo, meloko bozo bosana ke wana eza mabele. Soko ningi oloba, na wera soni batelemi, bata Jibempiana batelemi, ndenge komi tribalisme ezongi ya makasi. Ote ezali de makambo ya mboka. Makambo ya mboka eza makambo ya mabele. Makambo ya mboka eza makambo ya mabele. Tozala ba fanatisme te ya ba politicien. Botika makambo ya fanatisme, botika makambo ya tribalisme. Bozongisi yango makasi eza mawa. Entre temps mboka yango wane kei na maboko ya ba Rwandais total tokoloba biso eloko mosusu te. Likolo ya nini? Ki fanatisme. Ngai pona ngai ezala ba opposant, ezala ba leader. Loko ba leader pardon, loko bino bolobi ke tozala ba opposant, tozala ba leader. Na boite tondi nandimi, tozala ba opposant to ba leader. Oya sali malamu, ngana kozala sima na ye. Mais oya sali malamu te wana désolé. Na kozala sima na ye te. Ngana li fanatique ya mutu te. Na kotika la kozala ka fanatique ya mutu te. Bino bozala na ki fanatisme, bozala na ki tribalisme na bino, ba toucher te soki ba toucher leader Équateur, ba Équateur ba telemi,
soki ba toucher leader bato bandundu ba telemi, soki ba toucher ya Kasai oya Kasai ba telemi, soki ba toucher oya ba Swahili ba telemi. Ezali mawa eza passe, mais po na ngai nazali na ko soutenir mutu oyo asali likambo malonga oyo nga nazomona malonga te na ko soutenir yete bino boyaki kotika ba leader na bino tango bango bakendeke ba réunion nga na bino tozalaka te tango bango basalaka ba politique na bango biso tozalaka te eloko boza kobosana mutu akotikala kaka mutu akokoma na place ya Nzambe azate. Ba leader na biso bazali batu baza ba Nzambe te. Bokomi kwa dore ba leader koleka na Nzambe oyo asala kibiso. Boza kopesa confiance na ba leader. Eloko bozo bosana ke baza batu. Mutu amokili akotikala mutu. Mutu amokili akodecevoir yo. Mwasi na ndako akodecevoir yo. Mubali na ndako akodecevoir yo, mwana akodecevoir yo, ndeko akodecevoir yo, camarade akodecevoir yo. Mutu oya decevoir ka mutu na mokili ote ezaka ka Nzambe. Eza Nzambe. Me boye bakayango ke ba leader wana bazali batu. Lokola biso, baza ba Nzambe te. Bazali batu. Boko toko zwa ba deception moko ba mususu na kanisi. Bamsu bako piquer ba crise okondima te penzo lobi mutu oyo nga na tshela ki mutema a décevoir nga boy kala te parce que ça normal te Congo ekomi wenge te mabele eza kokende yango na ye kotuna bino toza na ba opposant nyonso tu atelemaka soki gouvernement en place ezosala makambo ya malamu te ba opposa ba tele makapona ko contredire makambo ezosalema na mboka lelo oyo ipolitika nambe Rwanda tuchi na mutu ya mboka sénateur à vie Rwanda tuchi boye bisabiso opposa na nyango atelemi pona ko contredire leader ni nango telemi pona ko contredire botana ndenge babeteli maboko kuna na parlement botana ndenge babeteli maboko mutu a contredire ngo azali te alobaka ye moko ezali au revoir ezali adieu te lelo tosuki wapi ipolitika nambe ye wana azongi sénateur à vie. Donc makambo nyonso tu ba décision nyonso to ba ne ute pa na ye ba ko changer constitution encore peuple akolobelo côté peuple abando voter lisusu te makambo nyonso tu e comme na kati ya parlement na kati ya assemblée exerce mutu asimbi makambo nyonso na maboko e bongo ba politicien na biso bozoloba nini e bongo ba leader bolobi nini mboka yango wana ekei na tête ya pays. Ba Rwanda batu baza na tête à pays na biso. Ruberwa ministre ya décentralisation. Ruberwa Rwanda tuchi ministre ya décentralisation ya mboka na biso. Sénateur ya vie Rwanda tuchi ipolitika nambe Rwanda tuchi na tête ya pays. Mais ba opposant bazali ba leader bazali. Tomona ta mutu boka telemita s'opposer na likambo yo. Siko bino bafana kwiti boza koloba nini na likambo oyo. Bafani mboke kei ba opposant baza wapi? Ba leader baza wapi? Mutu akoloba zate. Au contraire, tu vas beteli maboko. Ba Rwanda na tête ya pays. Zoé na Tanganyika. Ruberwa ministre de décentralisation. Kanambe. Hippolyte Kanambe. Tuti Rwandais. Sénateur à vie. Na tête ya pays. Alexis Tambwe Mwamba. Ministre
ba généraux nyonso tout ba rwandais na tête ya pays ya mboka peuple congolais na niveau tokomi na niveau oyo biso tokomi tokiti na niveau ya C siko toza kotuna ba opposa bozoloba nini boza koloba nini bozali ba opposa ba vrai ba opposa bozali ba leader mboka yango de kei bato bazo diriger Congo na minute oyo ezali ba rwandais tango na salaki video moko na utaki kosala na lobi ke rwandais wana yebisi mwana mwasi wana ke boko tikalaka kozwa Mobutu moko teza lokuta te Mobutu lamuka place ozali Mobutu lamuka place ozali Zaire oyo ezalaki yo moko soko yoki nungu na frontière Mobutu lati Sokoto o matina libumundunda okiti sur place yo moko na kati ya zamba sur place Mobutu lelo oyo frontière nyonso eza polele na mbwa na soso na libata batu bakokota barwande bakokota bazoboma batu barwande bazokota bazokata batu bakingo mutu akoloba azate soit disant président toza na ye sumi yo aloba keloko te yango tokotuna eloko nga na yeli vraiment lelo na tuna ba opposant soki bozali po balobi bozali nga pe na lobi bozali na koti na je na bino Hippolyte Kanambe oyo bino asali 23 ans oyo akoboma peuple congolais butu moi tongo pokwa oyo baza koboma kuna na este ba force commune na Maluku na Yumbi partout aboma Armatu Mulu ye moko na maboko abomi mwana Roxy Chimanga Hippolyte Kanambe oyo akalkila kata peuple congolais te azana tina na biso te il s'en fout na peuple wana alobisaka peuple wana te ana tina na biso te mais azongi akomi sénateur à vie bolobi nini bino bafani kwiti bolobi nini ba opposant na ba leader toyoka tomona ta mutu moko atelemi te toyoka ta mutu moko atelemi te na kati ya parlement na bango place bazalaki bakamati pe balatisi eloko wana babeteli ye Lucifer kafar Hippolyte Kanambe azali kafar Hippolyte Kanambe azali insecte Hippolyte Kanambe azali nyama Hippolyte Kanambe azali Hitler sanguinaire bozongisi ye na tête ya mboka sénateur à vie na kati ya mboka selon badil oyo ya salaki na Félix Tshilombo nyoso ekokisami siko ba rwandais na tête ya pays ba opposant bolobi nini ba leader bolobi nini ba politicien bolobi nini po mwana wana ndenga zongi wana sanguinaire Hitler azana no tout d'abord salité mandefu salité mo panzelaka video mo komisela ngepa na ye sanguinaire bo pesi ye a comme sénateur à vie ezali bino batu bo pesi ye ezali bino batu bo pesi ye mais peuple congolais a comme sénateur à vie te a kozala vie te Hippolyte Kanambe olinga te okovandaka na mboka wana te pe okokufa na kati ya mboka wana okobima te na yo na Ruberwa ministre ya décentralisation na kati ya pays mwana mboka ta moko te ata mwana mboka congolais ya mama na tata ta mutu moko te aza na tête ya pays aza ko diriger pays bato baza na tête ya pays eza kaka ba rwandais ale bino bafana kwiti soki tolobela ba politicien na biso batelema
babundela mboka bino bozana bozaka kokumisa yango toza kotuna ye wana zongi alobaka na biso ezali au revoir mais ezali adiete azongi selon badili eza pasi eza mawa mokolo wa pombo na nkema bino nyonso bamobutiste oyo botravayaki na mobutu botoboli mobutu mbeli na mukongo mokolo wa pombo papa omoniko nyonso oyo ozoluka na mokili mokolo wa pombo talanga malamu mokolo wa pombo okende nango nil part papa mokolo kokufa bakokundona ba chaussette mokolo kokufa bakokundona ba gants na ba couverture na elamba kokende nango na sa mabele sili okokende neloko te nyonso bozosala yali vanité de vanité obebisa bana ya ndeko no mwasi opia bango maladi ya liboma o msumu ozala autaka kokufa na maladi ya liboma obebisa bana ndeko no ya mwasi o abokola yo obebisa bango likolo kaka ya ba pouvoir ya mokili mokolo wa pombo oyo bino bosali na mboka wana bo bapesaka bino ba 1 million de dollars bapesaka bino ba 2 millions de dollars bokamati mboka bopesi na maboko ya barwande nkema bokofuta bokokende nango epai moko te nkema bokokufa bino nyonso bokotika mbongo wana bino bokomela makila ya bato me biso toza na Jésus Christ de Nazareth tokotika losambo te excusez ngana mina na mai bino lokola bokei ruberwa aya na église na ye ya franc-maçonnerie na kati ya Congo Philadelphie na bango église ya ba franc-maçon bokota bino nyonso balongoli bino mawa bokamati mboka bopesi yango na maboko ya barwande me boyeba yango bokokufa tokolelela bino liwati na ndenge nyonso ipolitika nambe okovana na okokufa lokola soso ebembe na yo tokokata yango mike tokobwaka yango kaka na kati ya bangando na yo oyo bomaka bato bwakelaka bango bangando okomona oyo ekoleka na mboka wana bandoki bino nyonso mende alekisa makolo na ye makolo elumbaka solo kaka pona mbongo mende aboti te kaka pona mbongo bokamati bino nyonso bokamati bote boza kobetela barwande maboko na kati ya parlement boza kobetela mutu batu oyo baza koboma oya bomi peuple congolais lokola aza kokontinue koboma bozongisi ye na tete apeya komi sénateur à vie. Donc il y a un toit de diriger notre autorité morale. Rwanda bozo kata sonité na tête ya pays. Ata mwana ya mboka moko azalité. Ale bino bovandi awa tribalisme lati bino bomoni le bobimia eza mawa. Ezali mawa ya solo. Nzoka nde boza ba tribalisme zakande bongo. Po yo mutu soko oza tribalisme wa mutema mabe oza ndoki po soko kuti mutekolo na yo nekolo mususu baza na pasi okosalisaka mutekolo na yo okosalisa mutekolo mususu te parce que oza déjà na kindoki na motema tribalisme eza kindoki. Ale dimanche bosimi nzela bokeye église alléluia amen mais yo pasteur tribalisme Mama pasteur tribalisme mais boza ko sambela nzamba zo mona peuple congolais soki boza ko bundela mboka na vérité te na justice te nzamba ko tuna biso ndenge tozo bunda nzamba zo tala mitema na biso ngata na bundela ki fayulu naza mutu abandundu te naza ki mutu abandundu te naza mutu Équateur. Mais ye mutu aganya ki l'élection yango moni nazaki toujours sima na ye ngana kozala wana te
po mutu soki leader aza mutu Équateur naza la sima na ye po aza mutu Équateur o bino bozo sala ata leader wana zo sala mabe bakoki koloba na ye te moi baloba na ye za te mais boko zala desi kaka ba leader wana bako décevoir bino boko comprendre te oyo zo ko kanisa leader asala ya zo katsa makamu mususu ngai nakoki kozala ngai oyo nyoso to ezala mutu abandundu mukongo muluba mututu oyo akoya na kote ya peuple aya zo bundela peuple oyo alingi moko wana ezala libere ngai nakozala nsima na ye mais oyo ezala oza mungala nakozala nsima na yo jamais bofinga nga ndenge bolingi bato ya Jean-Pierre Bemba boutilize batu ndenge balingi bafinga nga je m'en fous Équateur yango wana ti Équateur ndenge ezali wana leader ni biso tozana l'Équateur aza na souci Équateur akobongisaka Équateur yango wana ti ta ndenge ezali ndenge moko pe na bandundu muzitu na kizenga basali 15 na ba Rwandais mais na bandundu batonga ta dispensaire te bozala kaka bafana bango bakei kuna pona bafamille na bango bakei kuna pona bana na bango pona entourage na bango yo tikali wana kaka fan po aza mutu ekolo na yo donc moye baloba na eza te tribalisme bokotisi yango ti ata osala émission ozokolakisa vraiment ke oza tribal na niveau tokomi eza mawa eya pasi soki tolobi toloba bolingi batu baloba te nga nasalaka bavideo na nga mpo nazwa bavite na natina bavite mpe naliaka un cas ya vite de toutes les façons batali babasi basignala bavideo na nga naliaka un franc te yango te moto ekolembisanga nzoto mais bokangama wana tribalisme yango wana bakasayen baye nango bakasayen bango bakomi nde kofinga biso nde toza batribaliste nzambe kasayen aza koloba na mutu alobi bino nde batu boza batribaliste mais eza mawa oyo eza koleka oyo bino bakasayen bosali 37 ya IDPS ata ministre te ata mutu moko te na tete ya mboka kaka barwandais babotoli nyonso barwandais bato bakodirige nyonso mais bolobi bino boza na pouvoir oyo bino boza nango oyo président ya soi-disant pokomona ye soi-disant président na tete ya pays na village natal ya président maya komela eza te courant ezali te nzela eza te na village natal banda azwa bokonzi ata mokolo moko akende kobeta turu na village natal na mujimai te na kananga te me bino bovandi wana bafana kwiti na mutu apusu soko aza muluba bango surtout bakomika na famille présidentielle soko lingoloba bango na famille présidentielle oyo oza kolia eloko te ozomela eloko te okobénéficie eloko te mpo na nini kifanatisme na tribalisme elati bino na nzoto baloba lisusu te Jise Mubenga Hippolyte Kanambe sénateur à vie olobi nini maître Dona Hippolyte Kanambe nakotanga bino bakombo Hippolyte Kanambe ye wana zongi sénateur à vie et bongo Jise Mubenga bitumba nyonso tu yo obundi papa ezalata yo tozala sénateur ezalata wakachata zala ministre ya décentralisation bandeko ezalata donate akele kozala nani PDG ya Ofida bobimi neya eloko te donc bokonzi o Félix ya komi ya moyibi na mama na ye ya ndoki bateki Kongo bakendeke bake kosala cop na bango mpo bapesa bango mbongo bobimi na eloko te na IDPS bana wana ya limete ata formation te bazalaka ba menuisier ata ba charpentier bazalaka ba mécanicien eloko te
bana wana bobebisi vi na bango bakoya na tongo batumbi bapine bayembi bakompose banzemba balambi bambwa balie na pokwa bazongi makolo kala te awa manda yango bapesaki soki ya 2 ans ezosila sikoyo bino baluba bakasayen bolobi bona pouvoir eza soni eza bamama fati bazwi eloko te bamama beton bazwi eloko te bassociation ya bamama bakasayen bozwi eloko te FCC mutasimbi makambo nyonso bino nyonso tu boza na famille présidentielle donc batikeli bino kabotekaka batike na wenze baposta bapesi bino batike na wenze akitisi babiyibi wana nyonso bashomere wana surtout bazali kolia CPS na nini na Bruxelles akitisi bango kuna bango surtout baconseiller bosi bomona président république aza na 300 conseillers bafutaka bango te baconseiller yango toyebi te conseil nino bango bapesaka ye toyebi te nyonso etikali eza barwande bato basimbi selon badil eza mawe eza pasi soki mutu mususu boza kofinga bino bato ya IDPS boza kofinga bato ya FCC mais président na bino Félix alobi ya kokabwana na bato ya FCC te mais bino bokofinga bato ya FCC mais yaza déjà na FCC boyebi te ke Félix asalongwa na IDPS boyebi bomonaka ya lobelaka makambo ya IDPS azoyebisa bino polele ke ya kokabwana na bato ya FCC te akokabwana na bango te mais bino boza kofinga bato ya FCC bokokufa yango tozopekisa bino bolongola kati ya tribalisme bokozwa eloko te bokoyoka soni wani mujimani ekotikala kaka bongo azata na droit moko ya kosimba yango te selo badil aza na déplacement moko akosala te président ya mwaku ya nyangala kata ya kizengi ya bolone oyo banda mokile banda soki soi-disant président peuple ya votaki yo otikali ata kobeta tour te na baprovince nyonso ata ke na baprovince mosusu te me na province na yo moko otikali kokende te 2 ans yango yo ale botutelaka biso tolo eya soni bokokufa likolo ya tribalisme bokokufa likolo ya kifanatisme alors bandeko oyo akotikala na kifanatisme etali ye bokende kosala kifanatisme na bino po misu na bino barwande bakangi nyonso barwande batie limite barwande nayebi te soki bafuka misaka baopoza yango soki toyebi te na niveau botala ta bino moko Fayulu a gagné l'élection 62%. Mokili mobimba balobeli yango. Monde entier. Bayebi Fayulu mutu a gagné qui? Est-ce que bokoki kondima na niveau ya Fayulu? Ndenga gagné l'élection. Pobo mona penda ke mboka. Et na maboko na biso te payer zalo kipe. Na niveau ya Fayulu. Akele kopesa ka meeting na Sainte-Thérèse. Mwana kini nyoso oyebi Sainte-Thérèse soko kiti na aéroport na njili oyo komi na quartier 1 okoti tikuna na kati terrain moko kaka boye terrain wana eza nango kaka boye kura ezate mwinda ezate na niveau ya Fayulu akele kopesaka mitingi kuna ata media moko te oye yaka wana s'il vous plaît ata media moko te yaka ko filmer et que to vandi bona pourquoi total yango ata na TV5 ata na France 24 ata na télévision mususu ya monde mususu parce que azali président oyo monde entier bayebaki toza kotala na Mali ya pamba tala makambo kaka soda na sala ki me monde entier batali yango mais mutu neti Fayulu na population yaka ko yambaka ye na bato bayaka wana media mokote ya libanda e filmaka tala na niveau baza ko étouffer
bakatela bango bokosuka kaka na Sainte-Thérèse bozata na droit ya kokatisa ma ya njili te mukolo nini population wana ekokoma tani changer la limité mukolo nini Fayulu akopesa mitingi ata na motel Fikini bongo akokoma mukolo nini na stade du Verme na triomphal akokoma mukolo nini po akoma na palais du peuple et ça impossible. Et ça n'est possible. Donc il va étouffer, il va étouffer. Donc il va étouffer. Na droit mon côté. Ndenge Fayulu bayaka koyambaka ye azana droit te suka ale. Bo suka kaka kuna na Sainte-Thérèse. Ale peuple na niveau wana bozomona yango te. Bongo mukoloni ni marche ko Salema. Attends le boulevard du 30 juin. Moukoloni du boulevard du 30 juin. Donc, il va rwanda ba ye. Ba stikali kotonga ate loko mokote. Palais du peuple ba kuti yango. Stade Kamanyol ba kuta yango. Stade Riveme ba kuta yango. Makamunyo surtout ba kuti yango ba sali loko te me ba pekisi ba na bino moko ba na mboka. Ba toucher yango. Bino moko ba na mboka ba pekisi bino bo toucher. Na niveau wana siko soto lobike totele misaba opposant totele misaba ngo bafungola misu bolobi te mama mungalo komi contre okomi kolia mbongo ngana lia mbongo na kolia mbongo ya nani ya Bemba Kabaka Bemba ndenga zaliwa na Kabaka Bemba batu na ye moko soki ya parti na ende toyoka kana MLC bafuta makate abomisa ba soda ya batuta batu na maboka ba veuve wana ayebi ata bango te ngai na liembo Bemba le na telemeni lisusu boza mabe peuple congolais boza mabe bo continuer kaka omoni tribalisme ndenge meni baba kasaye bino pe lisusu boya lisusu Bokokuta boko yoka soni kande bakasaye bazo yoka boko yoka soni to kundela mboka bino bolobite bolaki ni fanatisme ya munoko ya mboka ngai nake Moïse Katumbi Zambien tata na yeso ki juif bokomisa ye congolais ba tribaliste neti Mukeba ina safu Daniel Safu tribaliste Mukeba tribaliste ezamawa tozotale la bino kaka tozotale la bino place bozo kenye na tribalisme wana mais Mobutu atika kabiso unité wana esili epanzani Mobutu azalaki na Zaïre ozoleka bo voyage okei na pays moko boye ba remarquer yoka ozoleka ba ofaza la Zaïrois ofaza la Zaïrois mais bino bikolo mususu bokoki yango te bokitisi biso ti na niveau ya C tozalaki batu moko na série ya Mobutu respect Mobutu ayoka ke Zaïrois moko azwi problème akotelema Mobutu ayoka nungu na frontière alati sokoto ye moko amatim oyo président tozana oyo tozana ye soi-disant balobi aza président ale bozoka pe sonité bozolobo Mobutu ve aboma bato bonakisa biso bato Mobutu aboma génocide ezosalema bazokata bato bakingo na este mais tozana président ya république kuna bato ya nini babenginga entre mboko nini mboka mona zobosana ya baluba Mbujimai na moneditu entre Mbujimai papa na pesi yo mbote obenga kingai papa abenga kinga soki papa ka bongo soki nani entre Mbujimai na moneditu ba Rwanda bakomi kuna ya kosakana te bakomi konyokola bango mais président wana za sikoyo aza muluba bazo nyokola bato azolo beloko moko te bakeko na butembo kuna ndenge moko bakeko kotisa virus oya lokuta kuna président azolo beloko moko te
ya solo wana peuple congolais ata ba mutema mabe yango ata kutu Mobutu ango asalaka mabe na niveau biso tokomi lelo yo na niveau biso tokomi lelo Mobutu lamuka papa yaka kundela biso ata na ba frontière papa yaka moto azate oya ko défendre peuple ndenge ozalaki ko défendre Zaïre ndenge ozalaki ko défendre Zaïre tokomi na suka tokomi batu pamba Barwanda ba domine biso Barwanda ba domine bakangi nyoso toyebi te soki tokosuka wapi Barwanda bakangi tout Mobutu lamuka place ozali papa pardon yaka bundela ta biso bongo zonga na yo soni eleki biso mais toza na ba politicien toza na ba opposant na tete ya mboka na biso ba Rwanda ba domine o papa Ngwanda aboma bato ebona kisa biso génocide oyo Honoré Ngwanda sala ba force commune etondi na maluku Honoré Ngwanda boma nani aki kosala na service ya renseignement aboma nani bokoma kaka bango pe babomaki te lokola bango babomaki bino pe boboma oya bango emonana te tovanda na mboka wana totikala koyoka masasi te lelo bakuluna tina kati ya bahôpital bakuluna baza kokota koboma bato kobotola bato biloko mais gouvernement ezali wana président ya république aza wana mwana mwasi azotambola baye babendi ye periki na mutu baza koaleve batu hôpital batu bazokufa kisi eza te Olivier basali oya ye moko tomona na mute na monde entier mwasi ya président moko yende mukasimbi makambu atongi hôpital na ye moko privé bongo ba pauvre bakokende ozwa traitement wapi ba pauvre bakozwa traitement wapi Nzambe sunga biso boza penza mitema mabe boza bandoki tibozolobaka na minoko na bino ke Mobutu pa boma Mobutu aboma nani mpona bapays nyonso to ya mokili Sarkozy kutu aboma Kadhafi na tete na bango moko kuna na makambo na bango barenseignement bayeba nini makambo na bango basalaka Mobutu aboma peuple na ye ndenge politika na bakoboma ndenge Félix aza koboma Mobutu aboma bongo bazokata bato bakingo na este mutu akoloba zali te bosi bomona na ntango Mobutu na este makambo wana ezalaki boza mitema mabe me bokosuka bawanina bozongisi tribalisme na ntango Mobutu tozalaki ini atikela biso unité po azalaki koloba yango soko omoni na biro na yo okomi na oza ngala okomi na batu 4-5 na biro na yo ya bangala tribalisme yango président soi-disant président simaneka baluba na baluba le yo moluba moko na WhatsApp olobi mama mungala otangaka kombo ya Nzambe ebongo za triba tala nanga na lobelo oyo ngake bima papa olinga kolela mabe olinga kolala mabe yo moluba ke lobenga nga tribaliste oyo bino boso sali na mboka wana boza ko recruter ba milisi kuna na Kingabwa epa ya Jekoko ba milisi boza ko recruter kuna soko za muluba te ba ko soyo te wana ezani yo mulubo bengi nga mungala triba me oza kindoki biso bangala to ebi makambo wana te toza na kapen tolobi te kezalite me mungala likambo tribalisme to yebi yango te biso toza polele likambo soki ezali tolobi esili me bino te oyoki boteki mboka keye pa ba Rwanda aloya kobenga ngati ota na soni te boza ko recruter ba milisi kuna ba milisi ko recruter kuna soko za muluba te bakozwa yo te
Attends, ça 50-50. Bako zote faut za mundu ba 100%. Pour bolobi bino boko sala 64, mobuta sala 32 ans. Boko nyata biso lokola ba kayasa. Bana na bino nyonso tu bako kende formation militaire. Boko nyoko la biso bikolo nyonso etikali. C'est comme un baba tribaliste. Bon, il y a personne qui est mobutu tribaliste. Bon, qui s'abisso ministre nini oyo mobutu atia na kati ya mboka wana ya mungala mobutu asala na mutu nyoso oza muluba tindio na bandundu oza mutabandundu tindio na Equateur ezala ki kutu ko asala na bikolo nyoso asala na mutu nyoso mobutu asala na mutu nyoso mais lelo komi tour na bino kaka baluba na baluba tour na bino baluba na baluba boza na pouvoir de bozo diriger metala mbujimai ti akolongwe kotika la ka bongo boyo ka soni boza lelo ko moko te boyo ka soni yo benga tribalisme wana nye na mutu na yo ngata na yaka kubunda ka bitumba oyo na yaka kolobaka la lobela ka mutu moko te na zoka parti pri ya mutu te oza na mungala je m'en fous na ki mungala na yo oza na muluba je m'en fous na muluba na yo oza na mutabandu oza na mukongo ndenge moko ngana zala ki sima ya Martin Fayulu na sima Martin Fayulu parce que a gagné ki élection mais pourquoi azakokoka azakovanda na kiti na ete lelo oyo politika na meye wana zongi décembre yango oyo akovanda kana kiti yango mukolonini pona zako nakolanda bino na ba émission ezala bino ba mama oyo bolekaka émission pa balianga ndo bolobi bino batu wana bolinga Fayulu bosalela ke ba vidéo bosala ba vidéo bobimisaka bilongi bino bosimba kanzela bokeneke ba Kinshasa boboya ko bimisa bilongi po bozala ba famille bongo ngade na zali famille na Kinshasa ngana zali ba famille na Kinshasa bomba kabilongi na bino bobi pesa ba komba ba macheti ba lutu ba mbeli boleka ke pa ba émission pa balianga ndo botiaka ka ba commentaire tango ngana bundela ki Fayulu na alaki mama mungala mutu malamu tango na bundela ki vérité des signes na zaki bien donc lokola président Martin Fayulu azali wana soka zanede tokoki konzongi sa ina nzela te donc tika yaka kaboy yango sikoyo bango wana ko makambo ezongi na maboko ya FCC akovanda kana kiti yango mukolonini akovanda yango mukolonini bino bafana kwiti bobomba bilongi bokoko bimisa bilongi na bino te bosala kaka ba voice ba audio kaka bosala kaka ba audio pobo kendeke Kisasa bosa ko banga pobo kendeke Kisasa ba mususu Martin Fayulu aye a na Lyon toke ko yamba ye ba mama ebele baza ko boya ko kanga photo na Martin Fayulu ngana kendeke na Kinshasa ngana kendeke donc biso batoto bimisa bilongi to bazoba donc soki dikambo eza clair te tokoki koloba te ipolitika na meye wana zongi bozolo beloko nini eya mawa eya pasi peuple congolais omoniko tobimi bazoba tobimi bakizengi angolais moko abengi nga mukolo wana papa na peso mbote na Londres place azali angolais wana zokoloba na nga alobi mama nazali angolais mais soki tozomona lelo Zaire biso toyebaka na tango ya Mobutu ekomi boye ezopesa biso bamusu pasi tozalaki so dauti Angola na koti na Zaire mpo nazonga Angola nazoboya ambiance mokili kitoko mama boyoka na bobundela mboka na bino me tokobundela mboka ngo na kifanatisme tokobundela mboka ngo bamusu babundelaka na bango mboka te ebele na basi na mibali bango balaka bafana donc azane kaka femme ata mutu na ya zana mabe tali yete ya za kaka femme mais boko zala dessus boko yoka son mais ngai na yaki kotika mutu te ngai pe na zo bunda po un jour ata avana kufa na li ata mwa mukie bango babongisi ba via bana na bango
babongisi ba vie na bango alengana yo awa totelemika na kifanatisme eza mawe eza pasi natiki nanu wana na yena ne pas Chura Mboma Chura Mboma la mso za komona ngana kwa attaquer ngana za kwa attaquer te na contre makamuna yote mais elle moko comme ko déborder o comme ko déborder Chura Mboma o wana o comme sala wana et comme distraction makasi mais distraire bato ba esprit te Chura Mboma moninga nazala nga faible kaka pona mwana mwasi njoto ya mwasi me esprit awa ebele ya koleka mibade ebele naza esprit makasi Chura Mboma ngaba okoko manipule ngai te kaka bongo te omoni nga nde nalia mutako manipule ngai te ozongi olobi outi kote kuna ya mabe olongwe na yo ozongi no kote ya pepe batu bayoki yo batu bandimi yo obandaki bien bemission na yo oso meme sikoyo obandi ko changer langage Chura Mboma keba soki place outi batindi yo mission po oya ko panza diaspora po oya ko ba n'importe quoi na kati ya diaspora po batu bayoko Chura Mboma ngaye pa na ke ko lekate o ma bato ba betelo maboko bosala bango ni surtout bos esprit moko mais ngaye pa na ke ko lekate Chura Mboma po moni Kongo wana eza na bele na nga place na botano nga na kozala manipulé te et pa na ke ko lekate Chura Mboma na droit nini yo muto sali mabe koleka kutu badi omoni ba diaspora oyo poata kabango wana ba diaspora bebele ba kombata ebele toyebi bango baliaka bambongo ba pe wana za bango la msusu bako banga ko répondre yo po ba yebi conscience na bango ba yebi ke balia bambongo mais mutu neti nga Chura Mboma na ko répondre yo parce que nga woni nga na lia maboko na nga na miswa nzambi na miswa makila ya bana Congo na kotikala ka kolia kata infra ya mutute alors na ko bima na ko défendre mabele na nga ndenge sengeli ko saka na te Chura Mboma ki vedete ya koluka na kibongai wono sa koluka na kibokonjo ni koluka kita yo ke ko accompagner Félix na ba Rwanda lelo Hippolyte Kanabe azongi sénateur à vie na accompagnement obino bo salaki na ba meta obino bo salaki na ba dona bo salaki na ba jise mubenga bo salaki bino nyoso tu na ba César Ngadi bo kedaki ko accompagner lelo to suki wapi mboke kala baboko ba Rwanda alors yo ya kola bakyo ba combattant ba échouer yondo au récit na mission bokendeki nango bo réussir sikoyo ba combattant ba échouer lokola ba combattant ba échouer faut tout ça la dynamique faut ba ya ko rejoindre biso yo ba ko rejoindre yo tie ki toi yo zanani po ba ba ko rejoindre yo konsonga yo zongi elongi no to moni yango maloba to ki me motema na yo to yebi yango ozongi na ndenge nini ba ko rejoindre yo muto sali mabe olo rejoindre batu ba ko rejoindre yo po to banda ko pona bato malamu na bato mabe yo ko yeba bato malamu na bato mabe ndenge Chura Mboma kita o mani bato ba beto maboko bozala bango ndenge moko bo esprit faible makambale kina Congo koloba ka mingi te Chura Mboma loba bon tant so za na raison koloba parce que Congo ça le bongo na bamboka msumu na bamboka ya barabi Chura Mboma ndio sio kufa kala mais Congolais sawana azobala normal azobetela maboko siko bino bato ba obetela maboko bino bato ba ko kumisa ye akeleki ko accompagner Chilombo akeko accompagner Chilombo lelo to suki wapi politi Kanambe sénateur à vie pas bango bakeleki ko soutenir ale yo ya e pa ya batu siko batu ne ba rejoindre yo zana Chura Mboma yo na ba yele nini yo zana ngo oza esprit faible okendeki likola 300 € na t-shirt oza esprit mutu neti nga jamais Chura Mboma jamais
de la vie. O comment on a koye pa na yo. Na problème na hote, na sa ennemi na hote, mais to solo ba makamdenge sali. O mani batu na yo wana. Bango mais ngai te. Malgré na sa moisi, jamais bo sa va vatirer. O sa ka personne te yo ko juger batu yo nani. Makambo oyo sali na ba combattant o ba sa corrompi ya yo za grave ko le kabango. Bango ba liya bango ba corrompa bango mais ba comment que na niveau ko ne pas accompagner ba tout chité yo accompagner ba Rwandais ou accompagner FCC les gens politiques na be azongi ale au commissaire au cop donc au commissaire internet et comme il y a yo YouTube et comme il y a yo na air yo soto lingi oye au sale mission no soto lingi po oni bimisaka yo mutu munene yo yebi nzoko yebi eloko to za zero. Oye bien non côté tirombo. Pour ceux qui totali bien, yo na tirombo tika la ta kovanda do solo la te. Yo bazwa ki yo ka porter na porte mutu makasi. Bazwa ki yo ka porter na porte mutu makasi ndenge yo ko kumisa ko za 2,30 m. Bazwa ki yo te pas commission ministre. Bazwa ki yo mission na yo de sili kuna place okende ki oswe lo côté ngano zongi. Tirombo mami kitisa. Ceux qui vont répondre yote, ceux qui sali sous vidéo, ngai pe na koneka na bano sala ka ba vidéo mikolo nyos. Parce que to bokende bongo. Yo ngozo batuneti banani bazoba. Boka mati mboka bo pesa na maboka ba Rwanda, ale siko o community yo yebi, o comme toi pour critiquer batu. Fayulu muto ganyaki. Yo lingaka fayulu yo. Oyebi ke fayulu muto ganyaki. Mais on dit que Fayulu te, on a pas ngoyo moko na munokti. Fayulu a gagné qui mena ndima ka bango te po bango surtout baza bango ka ndenge moko. Papa honoré ngwa da sa commune mo bange avant. Ce qu'on a ngina tuna peuple congolais. Tant que ne pas ito zonge pas. Tokena no liboso po to za bato ba analyse. Ngai na bo moto na ngai na mayele na ngai na fana PR moko na sota ma oh. Papa oyo makamunyo soto alobaka eko kisamaka lelo soto komi na niveau yo to yeba ke payer zalo occupé zali papa oyo mutabimisa yango makambo eza ko salema na Congo muta dénoncer kango kaka papa oyo jamais ko kata politicien moko dénoncer jamais ko kata opposant moko dénoncer Robert Wabini alobi ke bango baza ba Rwandais bakota na 1700 soki combien papa honoré ngwa na bini azongi siye na nzela papa wana sala kala gouvernement wana te papa wana mona na kate et pas aza kuna te mais pourquoi mo finga ka papa oyo akomi na eko mukolo akokela eko ko sala ka kuna te sino hôtel mena ka epona nini peuple congolais bo pesa raison Rwanda wana loba yango ba diaboliza ka batu po ba finga ka papa wana po babanga ka papa wana ba ayebi bango bien yango mani ba finga ka papa ya batu okoba yo Churamboma yo ko telema tala mwana ya Honoré Ngwanda ta moko te mais bozwa ka kodasi oleki na miso batu po ba mona Churamboma okomi ko kitisa papa wana eza mawa Churamboma kita soki muta ko telemela te Churamboma ngana yo to bana ko sala na ba video mikolo nyoso poza eloko te kosa bato za ko kosa makambo za ko fabriquer oloba oyo simba oyo songisa oyo ozako yoko kosakana na batu te komo na bino batu bobomi yango komo na bino batu bokomisa yango bongo te yo Churamboma yo mi milimo batu boni bakela sama bela likolo na yo bayi batu boni lelo bakomi basali ba AVC likolo na yo alo zongi yo ko luka sikoyo bokonzi oyo ko luka sikoyo batala kayo osala ka ba video solution biso yote oya place ba diaspora basali ozo nekapé oza ko sala video oza ko o mona odombo mwana mobali oyo mwana mobali penza ato batinda bisoto bomaye ale bino peuple congolais mutabongo bozo betele maboko boko kumisa ye boza ko batinda bango baboma odombo boza ko kumisa ye eza mawe eza passe bato bakolanda yo baza esprit neti yo muto ya kola na esprit akola na mutu neti Churamboma te akola na mutu neti yo te oyoki lokola bino komisi Kongo ne komi wenge mutu na mutu fa katetani na ye boko suka
Congo na yaki kaka koyebisa koloba makambo ezoleka na Congo eza normalité mais moko ba misala makambo eza kokanga biso moya kosala kata vidéo mikolo nyonso to ezate mais to alo obligé to ya kolobaka makambo ya Congo botala niveau to komi eza soni na mibali ya Congo na ba nyonso to baza na parlement IDPS elatika lokuta surtout télévision na bango ya la voix céleste bayaka kala makamba lokuta ba désarmer Kabila bolobaki ba désarmer Kabila ye wana azongi na makasi mabunda ye wana Alexis Tambe Mwamba ye wana bango batu bana teta pays bongo IDPS boyoka soni moyibi obino bosali boteki mboka likolo ya pouvoir ezanga tina pouvoir ekomene bino leloko moko te Félix ato zimbongo yango Félix okotika yango okokende nango epai moko te bakotia yango na kata cercueil na yo te okokende na bachaussette ya pamba na baga vanité de vanité oyoki peuple congolais na suki wana na yebisu na likambo bokaki sutingo ezali le 25 liboso ya ambassade ya Rwanda le 25 ba mama ba papa boya ebele to kende na liboso ya ambassade ya Rwanda na Paris soki bakokanga biso kuna bakanga soki bakoboma biso baboma peuple congolais to telema to lata kanda mboka ekei toza kaka koloba soki ekomi na tanga contribution ekomi kaka passe ata $1 mutu akoka kotia yango te papa Odombo apesa numero na Canada bato ya Canada bopesaka epai ya mutu wana bato ya Londres bopesaka epai bato ya Londres bato ya Suisse bopesaka epai ya mama Vero Kelani azawa na bata Suisse boyebi ye mobundeli munene mboka bopesaka kuna ngai na compte na ngai peuple congolais boyoka ndenge nazali awa video na utaki kosala na lobaki po na contribution na kobombela bino te eza na ba mama muke bazotinda bambongo na bango na kotanga monta awa te mais bino surtout place bozali bafungola matoi ke mama Mungala aza kokongola ka bambongo mokolo montango ekokoma na kopublier yango na yebisi mama nyonso oya yebi katindela kinga mbongo na ye okendeki na Ria okendeki na Western Union okendeki na Monogram kobwaka papier wana te kobwaka yango te kobwaka papier wana te bomba yango chaque mois ozana 20 € otindi kobwaka ba papier wana te ezala ba papa oya vienne otindela kinga mbongo na yo kobwaka papier wana te mama oyo ya Londres otindela kinga mbongo 80 € kobwaka papier wana te mama mususu atindela nga 60 € kobwaka papier wana te ngape oya ngana kobwaka yango te peuple congolais naza polele parce que la minute oyo boyeba ke batu na batu ya na batu musu bazo kongola mbongo batu bayebi te mais boyeba ke ndenge nazali awa naza koyebisa bino na miso ya Nzambe na miso ya mokili mobimba na miso ya makila ya peuple congolais naza kokongola mbongo malgré ekoli na mute mais batu moko bazobenganga bazotia bambongo na bango bobwaka bapapier wana te po mokolo tokota na kotanga bakombo na bino soko yoki kombo na ote otindi ata mutu asala video ngana kobimisa obimisi papier na yo wana na miso ya batu olakisi olobi natindelaka mama Mungala mbongo na ngai yango na dati boye mokolo boye bongo ndenge nini nayoki kombo nga te nga naza na bepreve yango nazozela bamama nyonso nazozela mutu nyonso oya ebele bobengaki ngai meti lelo bozobenga biso bokobenga lisusu te nazoyoka bino te eya makambo ya mboka botala na niveau tokomi Kongo ekei soki toza na mbongo te badiaspora nyonso tu ya bapays nyonso baza na bambongo kaka biso toa na eloko moko te tokomi ka koloba toza na eloko te ata 100 000 ya pamba ata 50 000 ya pamba toza nango te
okoyoka mutu mususu 10 euro apeso 10 euro aza kotuna yo siko bambongo yango siko bambongo yango tokosala siko soki makambo balingi basala mbongo yango nga nakamata nayebisa yo mpo yo mema oyebisa mutu mususu mosala ekosalema ndenge nini soki mbongo eza te na bino bato boza kokongolaka bambongo na ndenge na bino bozala na motema malamu ezali mbongo ya pasi eza mbongo ya pasi bato bakoluka basala mosala ekosenga mbongo bofungola mitema peuple congolais bofungola mitema bayaya nalobaki bopianga confiance oyo amoni akotinde epa na nga atindi oyo amoni akotinde epa na nga te kenda kotinde epa moto oyo yo olingi mais oyo anga ekozala polele ate ekomi 1000 ate ekomi 2000 ate ekomi 3000 ate ekomi 10000 mutu nyonso tu akoyeba mutu nyonso tu azala na papier na ye otindeli nga bomba papier na yo nga mpe nakobomba oyo nga nakozwa otindeli nga bomba papier na yo ezala na ria ezala partout kobwaka yango te wana eza bepreve na yo oyo okolakisa yango na yaki kaka toloba makambo ezoleka na mboka na biso conseil na kopesa bino peuple congolais bobima na kifanatisme ekomemona eloko moko te okogani eloko te ata balider na biso lelo akomi mokonzi yango ayebi yo te akopesa eloko te nga nakotikala kozala fani ya mutu te nakozala nde nsima ya mutu oyo akozala credible nga naza nsima na ye mutu akozala légitime nga naza nsima na ye ezala ze ekolo nini nga nakozala nsima na ye nayebi ki tribalisme te naza tribaliste te nayinaka mutu te nanga na problème ya mutu te nga problème nange ezali vérité soki likambo ezali na lobi mais bino bokamati bolati bozwa leson na bandeko na biso ya Kasai ebele bazali wana batondi na soni ebele bazali wana bazokoka lisusu koloba te po bazomona makambo yango boye na misu bayebi yango mpenza ke tozala biso na pouvoir te eloko te munoko ka makasi bazotia ebele basi bacomprendre bato yo bino soki bokomi kaka famille présidentielle famille présidentielle yango mbala liboso na histoire na bato awewa na Kinshasa balobi soko tumu mutu awewa okoswana na ye yo olingi nakangisa yo nga naza na famille présidentielle eza soni alebino bobenga bato batribaliste eya mawe eza pasi soki bokangami kana kifana kwiti tozotala bino na bemission na bino bokopi kolakisa yango mpenza omonake mutu mpenza ko tribalisme lati ye na nzoto oyo mpenza mona mutu kofana kwiti nga nakende kozala fana kwiti mpo mutu wana aza mutu équateur na ndenge nini ntango akokoma kuna akotondisama eloko liboso akobala basi ebele azwi basi ya bana mike abala akoyebanga biso tokozala nsima ya mutu oyo tomoni ye aza crédible mutu aza na nsima peuple mutu azobundela peuple c'est tout oyo aza mpona peuple te nga nakozala nsima na ye te bolinga te nga nakozala fana kwiti ya mutu te na suki wana napie bino kaka merci batia tokozonga mbala nsima na kosenga kaka na tura mboma kita muke parceke bokonzi oyo olingi koluka wana na ntango oza fautif ekosukela mabe soki bato mosusu bazobanga koloba na yo mpo bango baliaka bambongo nga naliaka mbongo ya mutu te nakosoutenir mutu te mutu neti Moïse Katumbi zambien mukebai akende kolembulaka sapatu akende kolembulaka sapatu ya Moïse Katumbi Daniel Safu akende kolembulaka sapatu ya Jeannette mais ngai te pe Moïse Katumbi soko landaka ba video na nga Soriano okokoma
azaka mokonzi na Congo ata mokolo moko te. Pona miniti oyo bino bobenga ka Soriano soki Moïse Katumbi mwana na ye azali député na Lusaka. Famille na ye baza na Lusaka. Biloko na ye azali na Lusaka. Biloko na ye azali na Ndola, azali ba société na Kitwe, azali na société na Chingola, na kati ya Zambie. Ba bien Moïse Katumbi ezaka na Zambie na mboka ya mama na ye. Alors peuple congolais akomisa Moïse Katumbi congolais, akokoma congolais te. Moïse Katumbi bino ba fani ya Moïse Katumbi o bolinga kabalo na Moïse Katumbi te. Moïse Katumbi aza congolais te, malgré abotama na Lubumbashi. Oyoki Moïse Katumbi abotama na quartier oyo ya Katuba. Abotama na Katuba. Oyoki abotama na quartier ya Katuba kuna na Lubumbashi na banlieue. Aza po abotami na Congo, yango balingo comme c'est congolais, tata na ye juif. Demi frère ya Katebeka Toto. Maman na ye zambienne. Ale bino bako komisa la biso ye na bino nyoso bolata Moïse Katumbi aza congolais te peuple congolais. Soriano aza congolais te pako akozwa kate. Toko bunda na bino ba korompi moko boye. Bosuki te bomande bosuki. Bosuki. Na makamba Congo ba balingi ko bunda te tali bango. Comment ba maman na ba mi benda na wana bango mengai ko naza congolaise ya 100%. Donc ina ko bunda na ndenge na ngai muta ko lekela ngana esprit azate. Ozala mwasi, ozala mubali. Muta ko lekela ngana esprit azate. Mutu pa ko corrompre nga zate. Na tango Janette aluta la mboka ne na salité. Aye na Congo, Janette a sombi avion, Janette a tombé ma société, alenga boya ko corrompre ngai. Ndana tozo monaka soi-disant ba mama combattante mususu bazalaki na poto bazonga na Congo po basimbela ka Denise Saki. Son mutu neti Denise Nyakero o azaki na Bruxelles azosala l'hôpital. Po comme soi-disant première dame. Bokiti bosimbela ke basaka tinda kabino bitinda nga Brigitte muninga mwasi akele kotinda kanga po comme soi-disant ngaita nana lo lendo moko ko sakana te na makambwana jamais ba sans esprit exalté ba esprit exalté ba yuna moko baba uti penza ba utela bangola soki na mboka ni ba tuti li makuna Congo ba komi ba mikonzi ba nyati nyoso ba nyati ba na mboka ba nyata kaka bino ngamuta ko nyatanga zate ata bo saleli nga ba video ata bo fingi nga bo saleli nga ba video yango kutu ko escalier kutu soko za kofinga talanga na zo mata omoni ngai te naza esprit faible te malgré naza mwasi mais na kotika la koza l'esprit faible te pona Congo muto ya ko batu ba ko lekela biso esprit congolais zairoi ba Rwanda ba lekeli biso esprit eza mawe eza passe peuple congolais soki nazo baboya moko na mona neti bongo na ngengi ebeta kano na tiki bino tchao